Même ça qui est noté, le meilleur de Paris. Beauté image. www.beautéimage. Hein? T'es ici, Bino, qui est Nicolo. Et logo ici, la caté. Bah oui, la caté. Et logo ici, la caté. Bah oui, la caté. Et puis, ma gambo, Lukako, et aussi, les samos, Bino, la beauté image. Beaucoup aussi, les samos, la beauté image. Le maire de Paris, beauté image. C'est le Scrampus 10 Mr. Poutine. Et l'homme, mon bali. Abundaranam, quoi, et samo. Bande Kobalandi ya magazine Nabiso Tolo Belayango, vous allez toujours ébélé na Paris, vous allez toujours ébélé na Londres, vous êtes toujours ébélé na États-Unis d'Amérique, Oyo Bolandaka, beautéimagetv.com. Donc, on a pessi bino mbote, nete sarabino kaka na cadre magazine Nabiso Tolo Belayango, vous allez toujours wana à travers ba ONG Nabiso Oyo Esungaka. Bandeko, ou bazaï n'a pas si. Alors, tu goûtes à la cimate parce que tu l'oublies que non, Congolais, tant bazaï n'a pas si, il faut quoi assister. Malgré ba konzia mboka, ba néglige un peu, mais biso to zaliwana, na monte ma malam ou nzambe a pesa biso, pour que to quitta sur le terrain, et puis enfin, to sunga bandeko na biso, ou bazaï n'a pas si. To sunga bandeko na biso, ba n'a pas si, ou bazaï ko souffrir. Na ba difficulté ya ndenge na ndenge. Alors le lot to zali awa na commune ya Ngiringiri et pa ywa pito ko kuta na bongo na maman na biso oyo et sali bongo ngonga mulai azago souffrir. Donc to kozwa vraiment temps ebelete to solara na maman na ibi ke boze belé bozana Paris, bozana Londres, bozana Bruxelles, bozana États-Unis d'Amérique, bozana partout na monde entier. Donc hein bande ko mité maman wa bandeko balanda kabiso wana obumesa na kusunga. Donc yango wana to sura d'abord na maman na biso ya zali awa o déjà topesi mbote maman. Alors maman te okutana nayo. Alors d'abord okupesa biso kombo puis opesi biso adresse exacte awa to zali wapi. Toza komena ngiringir. Nyangara 80. Je suis maman Mireille, Kunzika. Je suis passé au temps de Molaï. La famille est de l'autre côté. Je suis rendu à Zagaraboué. Papa, maman, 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 ça n'a pas été le côté. Soutien paysan en côté, même si on a passé, tu as ce canal là, tu as le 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 campus, tu as $3,000 pour gratter le colo, pour nous voir qui m'a. Ma coquille est zate, tu as le moulaï, tu as le fandaku, tu as le fandaku, tu as le grave kaka, nandaku, et sungé zan en côté. Singi na mutu nyoso akomona afungula motema ba obazana na motema mawo ya kusunga batu za kutwa kolobela te ba mo ba mona mutu azate na zanga na baba obete la tolote na singa na bata mawa nzambo atusha mitema batu yimo katushe mitema na bino nyoma homo ko ba mona pasi na ngai na lara na pasi na muka na pasi kulena na pasi. Santé au bon moment, on a osé engaiter, on a monné, on a boité, malade ou mêlé. Si on a zobu mêlé, la route tout le temps, on l'a eu, on a boulé, on a zambé, on a. Si on a pas, on a mis dans le souci. Pourtant, on passe tombe, car la fièvre, on a ça là. On a coupé, on a tout à coupé, mal bandaté. On a ça, on a d'ac, on a ça, on a d'ac. On a bon, on a hospitalité. On a mis un an, car dollars. Nzamba yokenga mwana telemi ka dolaren kisi nanga ka yango nakola kisabino pate bikapika na mela kutu pona bino yango sesi nango pe mela ka ba dule ba dolare ba bikapo pona ba douleur me
esi pasi lokwa se wumeli ekomi ko boya na bakisi oyo mukuwa likolango ekomi ko bloke kola mukana pasi ko telema na pasi ko fana na pasi so na vandi kutu na musi bwe mwa bien. Alors, oui, ça biso d'abord. Maman, nous avons rappelé na bande na biso que awa tuzali bongo na veni Nyangara na commune ya Ngeringiri. Maman, numéro bi Nyangara numéro combien? Nyangara numéro 80 na commune ya Ngeringiri. Donc tuzali wana maman Mireille na surbino mbozo comprendre pas si nini oyo ezo komi na maman Mireille. Donc to monier maman Mireille azo ko roter le maté azo ko tambola té ba difficulté belé ko li na pas si et nion son a pas si. Alors maman Mireille, pas si yango et banda ki oboni et puis et sali combien de temps toyeba et banda ngai ana saki vraiment bonne santé banda ngaka ko vimba ngana likolo o nanu ya droite et sai ko vimba nanga ka mukie nga tuna mona ka tende ko nanga monya biliko no na monya zo vimba babina loko za munene le msu mungu ele ki dimne ko lia mu na dimne ko lia mu o mela lazis na mela lazis osuba na bandiko suba suba likolango esende tiko kita ya mko eyebwe ya mko elongwe bwe eyebu wana ba fievre na sala siko ya makasi wana kapamba kaka bwe wana ezaki na 2017 eko za ta ba 2011 on a dire na ho déjà son na umi abweza kanzambe pona ibi pelikambu te tamso son na belikambu bimbe na zana ngati tamso son nzamba so boma ka abwe pona bolingo na ye batama basunga ngai na kende campus na bika zomon poso kana ngamu ko bwe na bobola na ngabo embe sina kufa ki na ngaso na zo umi abweza pona na poso na sali fia vo yo ke na mao atako lya na kokaka suti ko mela so ina kokaka te libanda na bimate nyo sono sana nda kwa mwana nga mwasi nana ba mibale mwana nga mwasi ka mtasunga nga tuzami kana mwana nga mwasi na mobali mwana kola kutukana pasi na nga se kolisa mwana sono tozi mwelo ko alia mwana ke wenze aiko lambela nga songi na subi na po mwana ke ko bwa ka ponyo sono ko mwasa ila mkana nda akokali suto tambo wa muke we pema kutema nga na pasi suto momo na soko ka kutu susu ilo kote ikolo ya mwana kozanga mbongo ndi ezo komisa nga ipasi makasi so mbongo ezaki na ombe pasi yo kuminga bwete bande ko balandi s'il vous plaît vraiment donc na ebite ceux qui motema pasi o ngai na zanango et que bande ko nyonso bozana yango na poto na ebi que bozara ebele à travers ba ONG na biso donc maman Mireille sikoyo passe au vraiment est-ce que kutana médecin et puis ba ebisa yo est-ce que il faut combien vraiment pour na osali ça médecin moro docteur wana bakato kende campus mais campus ne to kenda baba photos na makoki to zamba $3,000 pour ko gratter ba kisi makam nyonso pour campus ne zakana folio otonda pour campus te zamba docteur a solo a makasi sko bisombonga campus ezana muti avana nga pe na nda kumbo pa okende boko mona ba docteur wana minene wana eza na ontene maladie ezo si grave zo mona zane le kote na za mutu te papa zate mama zana ite za ka nga mpo bwe na za ba ni bale ba pe na ba kwena ba malamu te pona ba wena ba ko mi luke la te nda na kana ba na ngai to zito la na bisuka lisungi ezati naza baoba ote nde baninga baza banzete na bonga malili o ba kimela ka malili so nzeta malili ezati baoba ezati maman Mireille kula kisa na bandeko balandi tout le monde un peu donc comprenez vraiment l'émotion à maman donc pour comprendre l'émotion à maman donc pour bandeko balandi ou vos amis partout dans mon kino bimba naibi que je manque même de mots à dire maman côté le mana passi a télé makaté donc je crois binomo bozoko mona donc $3,000 un $3,000 isa iloko té un $3,000 plus que bon moya mutu
un 3 000 $ justement, 3 000 $. Nabi que ils en a pas de bac na na ba fête na ba champagne bas au somba champagne nabi que nous en a pas tout bakinda ka na ba ba boîte bazoko panza mbongo na ninga kusakana te partout na monde bozali ba fondation Mutombo Dikembe bande ko na biso ba médecins sans frontières nabi que non bande ko ebele o tuebi que non ba Jomas Manzambi tuebi que non ba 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 bande ko ebele o boza partout na monde mbongo e dépassa maka alors pour nous songa maman ça ne vale rien. Rien du tout. Alors maman, Mireille, ça fait trop mal au cœur. Alors pour la bande de réunion, ça, bas joyau. Tu es bien que non, ils ont awa na veni Nyangara numéro 80, na commune ya Kasavu ya Ngiringiri, ils est siga obungate. Alors maman Mireille, au gros pays sabiso numéro contact na yo, au batbako au benga au partout bourgeois na monde entier. Balubi fourmi à Tongaka. Ndaku na yini fisk ata na mwa zelu. 1 $, 2 $, 10 $, 100 $, 1 000 $ et reconstruire pour que maman na biso azo lobiko. Maman Mireille, vous pouvez sa biso contact. Numéro na ngeza 089 50 89 415. Na Fricelle et Zali 090 16 14 14 221 089 089 50 89 415. À Fricelle et Zali plus 243 089 50 89 415. À Fricelle Nangezali 090 16 14 221. Wane Zali ba contact ya maman tous en a besoin bobenga bisoté mais tous en a besoin bobenga nde maman maman Mireille bobenga bisoté ko benga koko de maté ko benga penga ité mais benga ne maman Mireille na numéro oyo a pesi ya ngwana peto afichango na ba na bisuwana bo mona yango bo contacter maman numéro oto ko mupanzi maman Mireille benga maman Mireille o contacter ye et puis moi moke ozana ngo oza Congo hein na numéro no baxi +243 ndé au compléter ba chiffre wana maman zoko souffrir maman za na passi mingi alors balobi tant moninga za na passi faut bisopé tout sungayé pour que azwa solution ezapé elo mo mala mon ami so nzambe donc loboko o epesaka eza loboko o yopé ezwaka alors bandeko balandi na biso partout na Belgique na ebike non bozé belé na France partout dans le monde, na Australie, na États-Unis d'Amérique, na Bruxelles, Bosé Belé, ou na Moni Boss, beauté image. Donc na ebi koza na moté mama wa. Tant au moment na image oyo avant que bande on a biso ba mona, yo moro d'abord le boss beauté image au zangaté ko aider maman atane lo ko mo amuké. Nga na ko kité na beti porte na moto azana ngo. Po balobi mikiti sanzambe atombola yo soza na pasi oyo ki soni soni pe ebomisi yo nga na yo ki na nga mutu soni te na sengi na bato basungaka bamona bato a mitema ma o nzamba simba a mitema na bango nzamba kendo simba mitema na bango po nga moko maile na nga sesuki na kuma tukomi mona na nga ndeti na miboma na nga let na mitia na nga ta na melate loka mabe mina otaka bana nga na otika bana nani bana nga botela nga nga mo na zana na bomu abunda na charge na nga na souffrir na bana nga bo le absence na nga so na zate bana na botela nga batamawa bayuka ma bato nzamba simba mitema o nzamba sunga bango o papa sunga bato bisonga mobola nga yo
na sana mote na na papa te mama te ndoka mobali onga na obete atula zate ba oba we zate ba to bosunga ka wa kotia na $10 $20 $50 bambongo bozo ke na ba boîte bozo baby sana so mone ya ba fali popa bazo ke ba bisika ni bazo dépenser na tala ka na te venza me ba to ba sunga bango bongo ngai na sunga mambula nini pona longa na passion tamso na njana bino lokwa boye Nzambe baya kusunga ngai na bika. Ya bika mna mutu te. Le moka Nzambe akotalika mna ngai. So pe nazo ume ya uwe. Po naza sir na Nzambe anake na ebi eloko te. So na ebake eloko mbe na zate mbe sina kufa. Ebele bakufa. Papa nanga bandayo kwa wako liana sa emu anangabwe. Papa nga koti mabele. Ebele nga ebake ya boni sante. Bakufa bavyo na yebake nazo suwa mbaba wapi. Na wapi sa mbaba mbote. Batika nga menga nazo vivre kaka. Doe saka Nzambe anazo bomba ngai. Makokinde zo zanga. Po na bika. So makoki mwona ni Nzambe wa sa grasa na mbongo. Na Nzambe na obika. Nzambe wa sa la grasa mama obika. Merci parce que vous avez toujours Wane Bele, Bolanda Kibiso, sur www.beautéimagetv.com. Na singe na bino merci. Nene, poto yo baso sokola tango te. Ozomona. Sa pota munene awa. Sa pensa munene. Na campus baba ki fo ba gratter lo kolonyoso. Ou ezunga. Qui signe fessé en bon photos en ma coquille en route la campus à vendre ce sable et ce cola déjà ce infection ma tita m'sou n'a comme y'aura tout n'a monté ma déjà passe na elle tamsou infection déjà c'est comme mon mata pour n'en soir à qui cité à ce que la rangote ni n'était n'a pas la caraboué le roi à ton monument mille fois bacabelle au son bacalip au dernier banat on a bien un mongan à n'a Nzambe mwa kota likambo ake simba ka mitema bato. Vraiment Cédric Kabongo na Canada na Toronto na bi que les jeunes millionnaires Cédric Kabongo ozara na mitema mawa ya kusunga. Cédric Kabongo na bi kusunga. Ta la place mama zo lala. Mama za na pasi. Kolia na pasi. Kulala na pasi ilambara oyo tozoko mona bandeko ya rotinda botinda elamba talamus place mama zo lala donc naibi que les boss Kizani Ntsuli na Canada Cédric Kabongo le jeune millionnaire naibi que Rolanda image oyo et puis au sala quelque chose topesi bino bambote na pesi mbote mingi. Et pas ya maman ndeko Mickey Mai na États-Unis d'Amérique na pesi bambote ya trop et pas ya Adonis Kanda na pesi bambote ya trop et pas ya boss nangai beauté image partout na pesi mbote na Coco Dema wazaki na sima caméra na pesi mbote na le grand réalisateur et puis le grand monteur Derby qui est là na yebi que tokomi na suka to solo na maman na biso tokosenga kaka na bato mita malamu kokebwaka mbongo te lona sunga mama basalisa ye ekozala eloko mwa malamu mpe Nzambe oyo ya biso tosambelaka akokanisa biso donc bosunga mama ya biso ezala eloko mwa bien donc topesi bino merci et puis tokomonana na prochaine masolo na biso ebisaki bino ti le maire de Paris ote image www.beautéimage hein te bisibino ki nikolo et logo ici la kate ba oui la kate et logo ici la kate ba oui la kate et puis makambolo kako et aussi sa mo bino na beauté image beaucoup aussi que sa mo na beauté image le maire de Paris beauté image c'est le campus 10 Mr Poutine et l'ombe mobali abundaka na ko isamo.